Balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali yaya, balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali ndenge nini? Yoka, napesi ye nzoto, napesi ye motema na ngai, aza mobali ma eh, yanga mobali oyo eh, yanga tikana danalela yanga mobali oyo eh, yanga libalo oyo. Abonnez-vous massivement na M La Grâce TV. Ici à la grâce, basabonaka, on sait jamais. Likolo nango mandumba ndumba mandumba ndumba mandumba modification nango bamakambo nyonso bagag koseka babi na M La Grâce TV. Eh, boya omona grâce te mpe bomona kopi na bino nada eh, bamakopi na oyebisa bino ka conseil na opesa bino eza kaka moko olio s'abonner na nzoto ya ton Georges akotisa kokaa tunnel olopesa na nzoto ne pa ton Jean Didier amema oka na veni na bango yaka osabone na M La Grâce TV, c'est non stress. Likolo na nada na kati na suka toganga makemba e makemba loyo akotokisa eh, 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 makemba otumba likolo nango makemba kokalinga donc bakalingaka kaka. Abonnez-vous massivement na M La Grâce TV. Nini papa? Nini? Papa o. Nini nini boyela nini? Nini? Asengi nga mbongo biloko. Yo kati yo yo kati eloko nde ezalaka mpo na zongo. Mpo na kaka pasi kaka wana nga nafandi awa. So mpo na pasi te ndenge nafandaka. Mpo na pasi ndenge nafandaka. Mama chaque jour bobundaka chaque jour. Meke lisusu okozwa Ah. kumu Nani? Nani? Baba moko. Nani ababama? Yo. Tika oya kobome pamba. Tiens boy. Yo. Tanga kaka likofi ya kaka. Mobali mabe. Oyaki na hapo nyoko. Osala nzutu sikoyo. Babidi babidi bidi. Ya titi. Hey. Vive la démocratie. Você tá falando langa ici, fala português. Fala português, tu é por quê? E você fala de ngana. Eu falo de ngana, me falecer português. Aí denko. Che. Bidi bidi. Nakenda koteka pino ya nani. Nga nauti mosika ya Kongo, yo moto ya nanga awa. Oye konyokola nga monama na kobuka ndunda lupango. Ebongo bwidi basala yango pain. Ah? Naza na mbongo te. Oh mama. Oyoki okoki kosimba nga na nzoto te, état de droit ezali. Ozomona na mwasi. Non maman, état de Pas bidi bidi, papa bidi bidi, papa bidi bidi. Nakenya nzila soki nazonga. Mes amores, bom dia, bom dia, bom dia. Lelo bayokanga biso 6 heures, hein. Tokangami 6 heures mpona télétournage ya ya notre frère Daniel Makela oyo asali nzembo ya état de droit, ayembeli mboka. Alors naza mpe nga moko te, nayeba ya mado ya mado moyindo babi grand sœur na nga propre moyindo ya ngolo bomoni kaka bozwaka baaspect bomoni akomi bien, akomi su monene yango lelingi fort. Na te pasuki nango te, pasuki moke ya mado bamol na bapesi yo bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia. Donc toza na Luanda Suli, toye vraiment donc bamusike banini bino mobota kaka nde toyebi te Aspect kitoko makasi. Puisque ndenge eza wana boye toza na demi intercontinental ya bino mo bomona kaka basalaka kaka so osali te basaleli yo. Basaleli yo. Donc toyesa clip moko mpona Kongo na biso, mpona Kongo na biso, totika makelele. Kitoko wapi? État de droit ekosukisa makambo ya mado babi okomi suku engalisa fort, ongali fort. Ya bangalaka kaka mposo ongali te, bangalela yo. Bangalaka yaya. Seke Angola epesa. Angola ezopesa. Tá doente bem mal. É de comer. Um sofrimento. Não vou vir. Ah, esse. Oh, madame Moïne, donc toza vraiment na télé tournage ya clip no mo bo kala te, bomona état de droit toza na bomoni grand prêtre. Ah! Grand prêtre bidi bidi, bon dia. Bon dia kaka. Mwa liloba te. Esaka clip taka bakongo bamboka ekolisi biso, tobandi mosala na Kongo, tokoleli kuna. Bo mosala mpe evandi, Kongo eforme biso kitoko. Alors faut totyango mwa loyembo kua, mwa bilonge mwana esala bien. Mais babi Chef na biso, mbote mama Denise Fati Beton, président, mbote. Vraiment, ye nde mikolo babi ye nde. Ye nde le peuple d'abord. Vraiment, bo comprendre babilibili babi orajeuni Angola seke makambo. Ya Fati Beton, ya Fati Beton. Mundamba pena muta makela. Makela vraiment. Kitoko makasi. Ya Fati Beton elobi nango vraiment. Donc mwana papa na nga Kimbango vraiment. Ya Fati Beton masolo, mama Denise masolo, mama sala mpona bana na yo. Ovandi silence ya mama, sala mpona bana na yo mama, ata baotelengana, milimo ezotelengana, baza kofinga Kongo, souffrance eleki mingi. Ya chichi, sala mosala na yo, souffrance eza koleka. Moyindo misambo. Bana. Moyindo misambo e. Bayemba kaka babi mpona lokumu ya mboka ya bino ti bosala fierté, surtout wana Angola. Na Angola, oui. Le couple toyoki mpe sango ka bino mobale mpe bokomi konamura, est ce que ya solo? Ah, Angola ti ba Angola do wana TV Angola, TV Langa. TV Langa mdelo babome na baréalité boye, eloko eza te. Eloko eza te. Moyindo bato bakolega mosala, tobandi na bango banda 1900 nouvelle oyenge ti lelo. Bozo continue. Tokola, tokoba. Vraiment, donc tozela clip état de droit se bopesa mambo lelo. Bidibidi tobanda ne mosika, okoma babakama touta mosika na bidibidi. Boyoki, bovanda kimia, botika bilobela. Oka moyindo misambwe. Bon, c'est l'ambiance de télétournage. Omoni mpe toza na grand caméraman, le réal na ngai aye yo akapo akapo mwa bondi ya ti. Ah, mbote kaka ndenge ezalaka kaka. Bon, nazobenga bidibidi me. Pema mpe wa makambo. Pembo oyo wapi? Bafuti. Taka tobimisa elongi neti tolalaki, neti todabuki. Ba 4 heures du matin, namona makambo boye, 4 heures du matin yaya, bapeli kaka bobima, bobima, obima notala kota so kobeta mbata, mozosalaka mbango kaka fo ya l'état de droit. État de droit. Etelo banda efongama, premier makelele bazwi oyo. Lelo. Ah, bandimi te, makelele ezalaka. Kutu mpe tournage na ebandi te, po soki ebandi esika ezala su somo makasi. Mais en tout cas décor yango très bien, kitoko makasi. Ah, pasteur. État de droit. Mpona yoki telefone lelo. Ah, ya bon ekipa so batielo nzembo ya Fally, oza musicien. Vraiment. Ah, tonga tosala bino plaisir. Donc bozela biso na tournage ya clip, ezala ma bien makasi. En attendant tozo déjeuner nanu, tozela bakesalela biso Oyo ni bahamburger. direct. Hamburger eya comme ça tofungola journée ti bongo Donc te. Donc tozela bahamburger eya. En tout cas ma toza heureuse po moni ndenge toza boye na baambassadeur nyonso baza na kati ya makambo yango, de baprésident de la République baza na kati ya makambo yango. Yango nomoni soki okangeli moninga gute esimba te. Donc na minute oyo, donc baza na bakati bachambre na bango baokisi. Makambo ya mambo pasi. Yo jude ya papier oyo, yango bakabula baterrain. Donc nde tozali ya boye, donc tozwi daye bapapier, baoka ba baterrain. Donc oyo boye te, bovanda kaka, fika calme. Tour na bango mpe koya kala te. Fika calme na case ya. Oyo bapapier yango bakabula baterrain. Ya, donc nde toza awa, bino bato botikali na ndako, mazo nkazu, bovanda kaka. Donc Mazonkazu. Mazonkazu. Kambulu, yo santi o ndeni? Mazonkazu. Mazonkazu. Babi mpe baterrain, ta tobimaka boye, baterrain. Bayoka douleur, bayoka pasi, douleur.com. Donc à suivre te, toya na bino ensemble. Baboma biso ya. Tozongela bino kala te, todéjeuner nani, comme ça masolo toya taka. A balongoli biso 6 heures, donc na bapongi na miso, toza kaka wana, toye mosala sho eza te. Ndako na ye. Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nous avons gagné un Congo nouveau de la démocratie. En vous nous avons. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Son Excellence Monsieur le Président Félix Antoine, un Congo nouveau de la démocratie. En vous nous avons gagné la bataille d'un état de droit. La démocratie est venue par un homme. Son Excellence Monsieur le Président Tshilombo. La démocratie, la démocratie. Par un homme au Congo. Son Excellence Monsieur le Président. Président Félix. Toza déjà préparé pour les clips. Modéat. Ngana osenga mbongo biloko. Voilà, donc toko préparé déjà. Tumbe bandi baminga na mabele na pupuli na kei eloko mona. Babi, état de droit nde makambo. Emosoni na bimi, nazonga, omoninga soko na polo ya RDC. Vive la démocratie. Osentir eya na mwa mbwakela mo na kati. Ah, o moyindo ti babi baozelaka tour na bango na kati ya concentration. Eya mpena bongo, tozalaka tour na eza biso. Image. Tosala bimoma mama na image toko elongo na bidi ka nde boyebi te. Bidi bichou, bidi bichou. Esola bien, oyo esola bien. Babi, bidi bichou. Yoka, yoka, yoka lolaka démocratie, démocratie. Ah, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, tolinga mpe mwa bobula ya kitoko te wana, ya na biso ti. Nde monde, c'est bon. Eh, ya na biso, ya biso anga. Wapi yana? Ya chichi. Babi moyindo na bidi bidi chou, eh, bakomi bongo ti, eh, bidi chou, bidi chou, bidi chou. Bayo ofula mwa clip ti esalaka bien, eloko ebenda biso na mosala yango. Son Excellence Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. En vous nous avons gagné un Congo nouveau. Des Toseka. Sasa yoka afungami na ye. Ye oyo afungwama o. Afungami mwa ndako. Ye afungwama. Esobe nde eh. Yayaka kongo oyeba monene, esobe elongi kaka esala mwa mabuni moke, koto pasi na pasi kaka. Moto bakomi na mbongo moko ezali na mboka te. Ee, bio asoki otya bomoko otya na lota keti te ya triko ebebisi ngai, basa mapeka nyonso ezomonana boye, ya ata yo moko te. Dépense. Opesaka, opesa obanda obanda obinisa mona ezoba te, intention no eza nini? Bebi balata bango baboyi. Azosala bongo. Eyo eleki e nde badiso basala elele. Tobanda soki boti mwana vai na po boyo bosali bakolo mabe basomba bakolo bosombi bakolo minene mpe boyebi kosala clip bobenga bato baoyo bakosala mwa biloko yango basala bakalite tomona bebe dila susekata nga moko na bimi boyesanga soni ya liboma. Kongo nde eza ba ministre bakoma bakoma nga naza naza na liboko. Bien fort. Mibali tosalaka mpo bandeko po likolo tala kagame biso ozalaka bosi mama tema ata ya we tema kende kokoka bango Bayi basala tobanda na biso bango basala ya kuna. Okosala eloko bongo asalaka ata mwana mai. Nicolas Kanda. Bana basi botravaka boye na biso boye komona boye ntango bosala nzembo mosusu boza te. Mabe basekaka te ntango mosusu papa omoni basekaka na ntango mwana mosala ntango mosala ya ntango mosala ezala musicien tout ezala artiste no te théâtre nini ntango mosala ntango mosala boye manebe tozolakisa bango mingi boyokana te ozokoki boopesa na bapese ntango mosala ya ntango mosala Oyo bango, boyana. Bon esprit de travail te ya bango. Mama, obina wana. Mama, eu tô doente. A Vânia batonga na linha. Ah, tá doente, tá seca. Vou levantar, mas não vou conseguir mais ficar muito de pé. Como não vou dar muito como lenga, na zwi batonga na nzala na lelo te. Sikoyo mbala mosusu na biso toye kotravaille koyela biso bato oyo bali te belato. Pardon papa, po omoni bomonaki yo moninga dictatrice te. Tanga mosala ya tanga mosala biso osalaka baoso kosaka mai na hôpital naoke mosala ozomona kosala mosala tokende yango nakuti bokomi kutu mire te po epa bokomi lokwa mari misala po mama tema. Osengela te basala mama sonia aka bagénéral. Ya babilibili aboyela aloba su te. Awa mosambela aza te. Moïse kuta atiaki bazeli nano bokosa bato nango bokomi lokwa basantu. Mosantu aza tawa. Moïse atiaki bazeli. Yesu mpe azalaki na mwasi na ye me babana na ye te. Abota ba combien? Nobelaka lisolo ngwa babelaka 4. Ah, mwasi ne kombo yena. Ah, boyo boleka wa. Mwasi ne kombo yena nizikisa. Bomona liboso. Te na Bible bakoma kuna fils de Jésus elakisi nini? Mwana Jésus. Ye bakoma baya bongo moko namonaka yango me oyo mibale lokola neti mwana liboso ete mpo namonaka yango mpenza ya Manuel Nsanda bakoma yango mpenza bien me bakoma sikoyo na monoko na bango ya eta conversa na tout ami familia camarade e tutu efala e bom dia bom dia oza malamu aza malamu. E você tá falando langa ici, fala português. Fala português, tu é por quê? E você fala lingala. Eu tô falando lingala, nem me falecer português. Edenko. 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 Eh, ya bado, yo bona biso. C'est toi, voilà, quoi, bouge tout. Peut-être on filmer susu. Zala na l'aise. Les biens puissants est la source de grâce de la RDC. Yakopesaka mbongo nasala mafuta. Yo moto omemai ngai awa, yo moto omemai ngai, yakopesaka mbongo. Otianga maboko na poche te. Ngai ayebi mbongo. Ngai ayebi mbongo. Soki otianga maboko na poche lobako. Yo ozali na mbongo. Sikoyo mbongo eza te nabimi na. Bidi bidi. Nakenda koteka pino ya nani. Nga nauti mosika ya Kongo, yo moto ya nanga awa. Oye konyokola nga monambe na kobuka ndunda lupango. Ebongo bwidi basala yango pain. Naza na mbongo te. Oh, mama. Mama. Likambo nini? Pa bidibidi. Oh. Bidibidi, yo moto omemi ngai awa. Yo moto omemi ngai. Papa, nini? Papa, oh. Nini, nini, boyela nini? Nini? Asengi nga mbongo biloko. Yo kanti yo yo kanti eloko nini esalaka mpo na zonga. Mpo na kaka pasi kaka wana nga nafandi awa. So mpo na pasi te ndenge nafandaka. Mpo na pasi ndenge nafandaka. Mama, chaque jour bobundaka, chaque jour. Meke lisusu okozwa kuna te. Nani? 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 Ababama. Yo. Tika oya kobome pamba. Tiens boy. Yo. Tiens likofi yaka mobali mabe. Oyaki na ngapo nyoko. Osanzutu sikoyo. Pabidibidi. Tala ya Kenya. Soki nazungi okoliba ngai. Oyaki na ngapo nyoko na ngai. Alunga. Oyaki na ngapo nyoko na ngai. Babisa na mboka na ngai nayi kokufa. Hein? Te kote kwa nzunga wangila. Na mona. Pabidibidi yaka pardon. Ah oui. Yeah. Nini? Pa bidibidi, pa bidibidi. Tata brika. État de droit ezosenga te kobetaka mwasi. Abeti nga pe te. Ata bongo Fatshi à l'aise, faut ye nde azwa charge na yo. État de droit oyo Fatshi azoluka elingi te il faut kozwa charge ya mwasi kimia ezala na ndako. Bongo ya démocratie ye fa gangilaka mobali. Mama. Ata makambo eza mosika tozoyoka bainformation oyoki okoki kosimba nga na nzoto te état de droit ezali ozomona na mwasi Non, maman, état de droit. Pa bidibidi, papa bidibidi, papa bidibidi. Na Kenya nzila soki nazongi. Tokotonga Kongo na boye te na bitumba te papa. Mama. Sikoyo loba na ndeko nini kuna ya Fati nde. Oh. Kongo ezokoma paradis. Bino bozobundaka bundaka, ngai kala mingi te nguna kayimisaka na ke Kongo. Sikoyo kozala na Kongo, mobali asimba mwasi te. Te, Fatshi asengi Congolais nyonso azonga na mboka. État de droit eza na mboka. Ye solo. Oh, yo oyebi te. Oyebi te. Oza motala te. Oyo drapeau Congo. Oyo drapeau Congo, ozwi yango wapi? Ozwi yango wapi? Oyo dala. Oyo dala. Oyo. Mwa? Oyo yango nazwi yo. Ozwi wapi? Eta. Nga napesi yo. Oyo okoka ngai te, lakisa. Nazwi yango mpa ya docteur. Oyo. Bakomi état de droit RDC. Kuna na Congo RDC, Antoine Tshisekedi, président. Démocratie vwandi. Tozwi président ya mwana mboka. Toyibani mpa na bango, eyibani na ngijingiji wana. Na 7e, bakotaka na 7e. Na 7e epai ya tata na bango résidence. Mais bakutami na ngilingili, alobi oyo akimaki pwanya pasi azunga. Ya solo wana? Oh. Ya solo wana. Action. Oyo akimaki mpo na pasi azunga. Ya solo wana? Yango nayidi yo polo. Mama nanga, mais polo yango mpo oyelinga eza moke. Eza moke. Nga omoni nde nakolala wa te, nakolala mboko te leloko nazokende. Nzambe nazokende. Nakomema ba tailleur babakisa yo kitende. Baba kitende ezali. Toke, toke. Walala! Les peuples d'abord. Vive l'état de droit au Congo. Vive la démocratie, la démocratie, liberté et l'égalité. Vive l'état de droit au Congo. Vive la démocratie, Vive la RDC, vive la démocratie. Vive la démocratie. Yokota na. Vive l'état de droit. Président Fatshi, le Congo a besoin de vous. Vive la démocratie. Vive l'état de droit. Hey, baba yetu Felix Tshisekedi Tshilombo, maneno yote alisema atafanya, njo yenye iko nafanya. Kama kipofu anakwambia atakupika jiwe, iko nayo déjà kumkono. Angalisho.